Unangolongota ikulu sibasa infani kyanto yebi ngetitonda ngadyo kadivana dyodio amani kampumu ami waunzola ngadi kulusi teyama. Alléluia, alléluia. Talent de croisant à gauche, talent de croisant à droite. Yep, c'est un papa mbolayo. Amen, non? Lelo, toujours le la cible la délivrance. Nakanisi, pasteur titulaire a outil le bela, et l'autre mot motuya, était na séminaire, il y a délivrance, il y a mabota. Bon, lelo, tozana mokanda, il y a Luca, chapitre 18, comme dans le verset 35, qui nous dans verset 43. Jésus approche de Jéricho. Un aveugle est assis au bord du chemin. Et il est en train de mendier. Il entend une foule qui passe. Et il demande aux gens, qu'est-ce que c'est? Les gens lui répondent, c'est Jésus de Nazareth qui passe. Alors il se met à crier, Jésus, fils de David, aie pitié de moi. Alléluia. Théophane. Les gens qui marchent devant lui font des reproches. Ils lui disent, tais-toi. Mais l'aveugle crie encore plus fort, fils de David, aie pitié de moi. Jésus s'arrête et il donne cet ordre aux gens. Amenez-les auprès de moi. Et quand l'aveugle est auprès de lui, Jésus lui demande, qu'est-ce que tu veux? Qu'est-ce que je peux faire pour toi? L'aveugle lui dit, Seigneur, fais que je voie comme avant. Jésus lui répond, vois, ta foi t'a sauvé. Et aussitôt l'aveugle voit comme avant. Il suit Jésus en disant, gloire à Dieu. En voyant cela, tous les peuples chantent la louange de Dieu. Alléluia. Banana Zambe, alléluia. Yesu abandaki kopusa na pene na Jéricho. Avec les moko abandaki na nzela. Pona kosenga batu bambongo. Ayoki makelele alobi makambo nini ezoleka. Baebisi ye Yesu na Nazareti mutu azoleka. Bongo akotaki na koganga ndeko. Pona délivrance na yo esengeli ofanda kimia te. Pona délivrance na yo esengeli obelela Nzambe oyo aza na bomoi ayokela yo mawa kotika te soki nanu ozwi eyano te. Tomoni ndeko avandaki na bord chemin na nzela pona kosenga batu mbongo. Maintenant yoki makelele baboma emisu me batikela ye quand même matoi. Nga na ebite epai na yo nini esa ya kokufa. Mais na eko ebiso ya un Dieu qui sauve. Il y a un Dieu qui guérit. Il y a un Dieu qui donne la délivrance. Il y a un Dieu qui pardonne. Il y a un Dieu qui élève. Tout le monde a l'élo, tout le monde a l'élo. Tout le monde a dit avec les oeufs. Azalaki ne na mato ya boyoka, mais azalaki na miso komona te. Alobi nako leki satango yo boyete. Ngai lelo solution
il faut ezwama. Mais pour le nom matin à deux pélos, solution pour ezwama pour la macabre na yo. Alléluia. Le néant sont qui mélange le néant ça na mélayo. Papa maye biso, mais batike la e matoi. Ya kwa profita qui na boyoka na matoi wana, alors bien seigneur na belela. Na belela mon conjoint ya pesa ka bomol. Mon conjoint ya pesa ka ginia. Mon conjoint ya pesa ka esengo. Ne akoma ki kodelela. Yesu mwana na David, yoke la ngai mawa. Nego omatia wana pamba te. E pa inanzambe azare zate. Kokanga monoko na yote, belela Yesu azana bomo. Lelo yoko zonga lolego yaki te. Ifo kango lama, neloko nyonso ekanga bomo inayo. Jésus est vivant, Jésus-Christ est vivant, Jésus-Christ azaliawa. Akopika yo zonga lolego yaki te. Et faut dépendre de ta na foi na yo. Et faut dépendre de ta na foi na yo. Asala na makaba minene na bato batela ta eko ndima. Pe atika ta kosala na bato bamona kole kole yo kote. Yo kondima, ete lolele na yezi. Na situation nga na zanango, na kozonga kongo te. Na ito na tango la ma. Tole peso pa mpeshima ya batu. Teko, pato mana tika matelele. Na ebe loko ezo pa mpeshe yo te. Tala, tozalaka pe na ba pouvoir mosusu intérieur. Ba voix mosusu intérieur, s'il vous plaît. Ba voix wana, eloma no fana yo te. Oso yaki déjà. Est-ce qu'il y a une zamba kaso monote? Le long na eko ebiso konti me la voix wana elo bela kona katite. Le long okozonga lo leko yebite. Il faut zambe na yo asala quelque chose parce qu'il a un Dieu puissant, un Dieu qui sauve. Mais les problèmes na yo te. Ndeko akufa misu, mais akufa ki matolite. Yo nebite non ni ezala akufa na bomo ina yo. Tala, sata, do ba sata no oza pamba. Tala sabote, de oza pamba. Na ye awa na ye ko lupandamba bomo. Na kozonga no lenge na ye la kite. Parce que de na sija de point, na pona de défense. Na problème. Kana kozonga bongo te. Et c'est pas dans ensemble là. Avec la chapelle numéro 1. Ayemi makambo yozo kwandire lelo lolego ye lolego osongati betela nzambe wana maboko solo nzambo ya tango la babato aya tala ye akutani na lobiko na nzela yoki matembe no na tempelo est-ce que zo di maté nzamba ko me cardiaque wana est-ce que zo di maté nzamba ko me estomac wana est-ce que zo di maté yo wana neto kata lamba kenele kosila est-ce que vous dit matéla atanzamba solo alléluia avec nanzena azu opportunité wana abiki bongo yo nyati makolo na tempelo tala ndima lolenge na koti lolenge na kopimate basi mama diko lo bana tika makelele ofuna mezi bazo bane tika makelele ofuna mezi ya zo tombo la mungongo makasi lelo Yesu kwa yoka yo. Alléluia. Yesu mwana na Davidi yokela ngai mawa. Nasema papa mon kwazalia. Mama musala hizo simpate lelo benela ye. Nasema papa mon kwazalia santé na hizo simpate lelo benela ye. Nasema je sais mon kwazalia mama balibana hizo simpate lelo benela ye. Nasema Maria mon kwazalia mama mnaye kwa hizo simpate lelo benela ye. Yesu mwana na Davidi yokela ngai mawa. Apamba. Parce que yoka na Yesu. Okotika na kabongote. Tout va changer. Dans ta vie, tout va changer. Parce que Jésus a zanayo. Parce que Jésus-Christ a zanayo. Parce que Jésus-Christ a zanayo. Il y a des hommes à délivrance. Il y a la tango là-bas. Anima komikaba. Pona yoza la lolengo zate. Na ina komikaba. Pona yoza la manamu na fina yo. Et loko nyoko zote manjeo. Lelo il faut écourir. Lelo la sala te pa ina batine. Asala we pa ina yo. Asantamba solo. Yoko matene na batute. Au
fais la mesure par où tu fais la mesure tout pour la camongo. Moi je m'en fous de ça. Yesu azamo konji. Satana olingolinga te tokotato na Yesu. Satana olingolinga te tokotato na ke Yesu aza vivant. Satana olingolinga te biso tosaba te ya Nzambe. Satana olingolinga te okomona délivrance. Tala betela Nzambe milolo. Betela ye milolo solo. Betela ye milolo. Betela Nzambe wana milolo. Beta milolo délivrance na yo. Ozobeta milolo kobanga. Na lingo beta milolo délivrance. Na lingina moya lelo beta milolo délivrance. Ne ozobeta milolo wana. Bana kokanisa poeni no sata na kangela yo. Bana kobeta milolo ya kokangola ma na problemo esimba yo. Ale beta na Nzambe milolo. Beta milolo. Alléluia. Alléluia. Yesu ayoka yo lelo. Yesu atangola yo lelo. Bato bandai kotambola. Liboso ne bando sale ba reproche. Yesu na misute. Azomona te ayodi tika matele. Mais ye au fur et à mesure bazo petise, au fur et à mesure yazo bazo continue kotombola mongongo. Yesu atelemi apesi mitindo bomemelanga ye. Bomemelanga ye tala. Lelo Yesu po apesa ordre moko pona vina yo. Lelo Yesu po apesa ordre moko pona kokangola mana yo. Alléluia. Bana na Nzambe alléluia. Lelo eza lelo. Nzambe wana ye wana tozo confesser lelo. Yo yozomona ke na ye na mikumbo na yaka na mikolo nyonso. Lelo kozonga na ngote. Nzambe nanga po asimba yo. Nzambe nanga po kangola yo lelo. Lobite me lelo sikoyo yo fobika lobiko nkolo lelo. Maneni epa na Yesu azotuna ye na olingi na sala nini pona yo. Oyebisa Nzambe problème na yo ko. Yebisa Nzambe est-ce que Nzambe yeba problème na baltimete ayeba kango mais alingi ute pa na ye moko. Tala lelo yebisa ye na lingi na bika. Na likamboyo, na lingi na mona clair, na likamboyo, na lingi na bika, ya lobi na lingi na mona lolenge na banai ko mona liboso. Alobi tala mona pondima na yo ebikisi yo. Ndeko, ozalia. Est-ce que les personnes disent maintenant moya lelo, pourquoi toi rema wana? Oyo Yesu apesa ni pa na baltime. Pourquoi toi ngona lelo rema wana? Bika. Manayo, et puis qui suit, Pika, Pepe le bon berger, on va la Nzamba dit le côté, on va la Nzamba solo, on va la moine à bambate, on va moine à solo, sans qui va papa na biso, on y a mon kili, parce qu'on peut savoir na mango biloko badingi, attendez plus forte raison, Zambé o ya lola, après ça yo oyo lindi, moya lelo, et so sega et pas inayo, tia kondima. Tia kondima ozwa oyo nkolo alingi ozwa. Betela ye maboko pe milo. Aza souverain, aza fidèle, aza juste. Okozalaka kaka bongo te. Alléluia. Alléluia. Yesu alobi na ye. Mona kondima na yo ebikisi yo. Nambala moko aveugle oyo amoni lolenge abandai komona mais loko nini eleki il suit Jésus bana le bon berger eloko tozomona na le bon berger nazalaki na problème na leleli nzambe asalelinga ngolu na matisi mapika nazalaki choriste na bwakisa koyemba Lipamboli on a vu pas nkolo échanger ngamba la moko.
y exacte. Répétition, on a baladé. On a une langue de la papa. Alléluia. Alléluia. La voyez intercession te. On y met dans un salade. Oh, tout le monde est aveugle. Balobi, il suit Jésus. Si ma commande a bikam, yewana na sima Yesu. Si ma commande a bikam, yewana na sima Yesu. Ndeko, na ningina yebisa yo. Soto lingo bando mona miracle de plus en plus na vina yo. Kotika Yesu te. Les romoni miracle. Tikala na sima Yesu. Landa batrasa Yesu. Okomona lipamboli ya koleka. Batu bakolobeza kisi. Mena yebi kenzambe na biso. Azali kola bakisi. Alléluia. Akoti na kopambola nza. Akoti na kolanda Yesu. Akoti na kopambola nza. Bato bazalaki pene. Bamoni makamba mingi salami. Bango pe kopambola nza. Alléluia. Est-ce que koko bete na nzambe wana maboko te? Tongo lelo tongo miracle. Moya lelo tozopesa bavanku ya séminaire. Nzambo oyo alobaka na pamba te. Ndeko awa. Mambo mankaka fwesa na mawa balobi okufa lobi yo okufa pe otala kabiso na baliste na bino bono bakare ti uro ya ye nan ngate moi j'ai un Dieu qui est puissant yo ya kotombo na ngama peta otali yo ba nzoto te kasi kata libo no mokoliati tala Bible lobi na Isaïe 49 verset 26 nzamba lobi na oblige bango komela makila na bango moko kolia misuni na bango moko na komelisaka bango masanga bololo bakolangwa mokili bakoyebe te nzambe na sana kombo tala yo kufa te yo kokufa te yo koblika yo kotatola monena nzambe baniversaire na yo bakokita tala na seminero yo agise ka losambo na yo moto abloka mwana na ofo asentir akeluka basinga oyo atangela ye ya okuta basinga pamba mwana na wakosana deja ya kokango daba. Alléluia. Tu es là. Oh, dis gloire à Dieu, dis gloire à Dieu, le bas gloire à Dieu, le bas gloire à Dieu. Nazo na joie, nazo comprendre que nzambe wana zawa, nazo eba que nzambe wana zanewa, nazo eba que nzambe wana zanewa. Malgré yo, oteli boko na litama, oh ba maladi okote kota kala, mama eba makambo a loba te, na eba makambo na oloba. Yo okopima na maladi wana awa te. Parce que nzambe wana yo so confesser, asa puissant. Alors on a toujours ces maladies na croix. Amen. Papa ndisaka biso. Totikana batime na biso te. Maya biso ndibaka biso du jour au jour. Na ndeni. Twana nzamba solo. Tala nzamba baltime asa nzambe na yo. Oyebi mibu woni asala kiwana. Kwenda vutuka aveugle ya senga kambongo me mukolo wana etikala ki makamba ko senga mbongo te ekoma ki makamba ko mona pote yake luka mbongo yemo eza ndenge moko na yo moya lelo na yaka elo kwa ngalo kwa katene lelo kwa esko zondima ikesala mela yolo tozabantaba na bango te tozabana ya abalayama bakoko ya abalayama ndeko baltima bikate yope na ndimi na moya lelo tu es guéri. Amen. Tu es guéri. Amen. Tu es guéri. Amen. Tu es guéri. Au nom de Beta Milolo. Oh nzamboyo. Nzamba makamba minene. Satana zokanisa ete aolengisa biso te. Ozana makoke kobalo la biso te parce que nous avons un Dieu qui nous a choisi. Ndeko yo fandi na oye sika. Longola kobanga na bomo inayo. Nzambe wana zo confesser aza fidèle. Lelo azo longole loko nyonso delisaka yo. Eloko nyonso niyo kolaka yo. Lelo yo za ya kokangola ma. Luc chapitre 5. Verset 17. Puis on a verset 26. Un jour, Jésus est entré d'enseigner. Des pharisiens et des maîtres de la loi
sont assis à côté de lui. Ils sont venus de tous les villages de Galilée, de Judée et de la ville de Jérusalem. La puissance du Seigneur Dieu est avec Jésus pour qu'il guérisse des malades. Des hommes arrivent, ils portent sur une natte quelqu'un qui est paralysé. Les hommes cherchent à faire entrer les malades dans la maison et à les placer devant Jésus. Mais ils n'arrivent pas à les faire entrer à cause de la foule. Alors, ils montent sur le toit, ils font une ouverture à travers les tuiles et ils descendent les malades sur sa natte au milieu de tout devant Jésus. Quand Jésus voit leur foi, il dit aux malades, tes péchés te sont pardonnés. Alléluia. Banana Nzambe, alléluia. Awa temoni bandekoyo. Bayoki sangwa Yesu. Bamemi ndeko na bango. Azalaki paralysé. Batina chiboy. Bayena yenti pa Yesu azalaki musika. Bakoma kuna. Oh, fula batu. Moye zadi. Ndeko. Uzotika libota no kwani. Nini ozosala? Décision nini ozozwa? Banda pasteur alobi ke toza na séminaire ya délivrance pour la mabota. Ozotala bandeko no te. Décision nini ozwi? Bandeko, batete mona mona chipoy, balobi ya un Dieu qui sauve là-bas. Il faut donc aider. Ndeko fabika, bakomi, est-ce que bakomaki ebe na batu Yesu na kati? Batu moyen exact. Yo le bakati. Na lakisi ye awa. Alena continue akataka. Alléluia. Alléluia bana na Nzambe. Ndeko bandeko yo, basikidi na ndeko na bango. Tokosala ndenge tokomi. Normalement, faut Yesu amona ye, faut Yesu amona likambo. Ndeko sota libota na yo, okakwana na libota. Tela baleki na ndeka osufre. Tela papa na bino, tela maman na bino, tela leki no, tela yaya na yo, tela mobali na yo, qu'est-ce que tu fais? Bameni ndeko na bango, bakomi tela bakuri ba risque. Amati likola toiture. Balongoli tolo. Okasiba kokanga bango. Obini moyeli makambo susu. Boya balongola ba tolo na ndako batwa. Alléluia. Mais bakuri ba risque pour la vie ya ndeko na bango. Pour la kokangola ya ndeko na bango. Nini ozosala? Nini ozosala pour na libota na yo? Nini ozosala? Mona nanza. Pour na nini olingi mabolongo ezokate? Et là ça me la pour na bango. Ngande Yesu na bango. Alléluia. Ngande Yesu, ngande na meme kulusa libota ko. Ba mo bakenda kati. Mwana nanza. Libota no isa na poso ko kango na ma. Minanzela na yo. Ndeke nzamba kango na tinde koyo. Yesu kango ni ndeko koyo. Na nzela ba ndeko ba mi makiye. Kila mama wesoka. Koyo bali tomba te ba tomo kili ba futa yo. Nkolo futa yo. Madame kilite. Nkolo futa yo. Yo il faut ma bonne wesoka pona libota na yo. Et le mwana ba sheno ba kangango. Bakumi. Zala determiner na likambo na yo. Bakoi kotika ba biko tokomi na liango. Yesu akoplaza dia. Yesu amona ye. Le moni bagwa détermination. Ba bitoke na ngoti na suka. Ndenge to bandiango boy. To tika ngote toke na ngoti na suka. Et na lingi ndenge ozozwa likambo libota na yo. Kotika ngote. Kende na ngoti na suka. Zala déterminé. Ne bana bile kwa séminaire. Nga libota na ngafo ekangwama. Nga libota na ngafo efungwama. Nga bana na ngafo bazwa misala. Nga bana na ngafo babala. Nga bana na ngafo longwa na mamaladi. Nga bana na ngafo babota. Nga bana na ngakala. Zala déterminé. Kozo na kama de na he. Ah, ya ninza misei. Ya ninza misei te.
yo nde yo alingi yo tosala befort wana alingi yo tosala befort wana mpona libota na yo ebika bamati likola toiture ndeko bakitisi maladi na bango ti liboso ya Yesu ngi quelle foi onesi maboko te continue loko yo tombola osalaka mikolo mosusu otomboli yango mikolo mosusu okitisi yango esimba te zala déterminé libota na yo fo etambolama ndeko no wana po yaka epilepsi fo esila mwana na yo wana azalaka mikolo mosusu malamu mikolo mosusu lokola moto bamelisi diamba ifo esila yo nde moto kosala ete esila zala déterminé mabongo na se nzoto kotelema ifo nkolo atambola libota na yo. Alléluia, bana nansa. Na ye moko azalaki na makasi ya komibikisa te. Na ye moko azalaki na makasi ya kokoma esika Yesu azalaki te. Me bamemi ye. Poko ozozwa motema wana te. Ya kosunga libota na yo babika. Oyo baka ekota mfer. Ndeko ye mfer. Ndeko ye mfer. Yo za wana libota na Yesu périple na misu na yo oyaka na les bons bergers oyebi ke nga namona makambo ya minene na les bons bergers nakotika libota na ngai te libota na nga mpe foko emona loboko ya Nzambe. Alleluya, alleluya, bana na Nzambe bamemaki ndeko oyo bakitisi ye liboso ya Yesu. Yesu atali kondima ya bato wana alobi masumu na eloko liboso alobi masumu na yo esali nini elimbisani poko otika libota kotelangana oza na kapasite kokoma kombo moto koma bakombo na bango Nzambe apela makambo tobikaka awa ezalaka mingi b'inspiration nkolo période kopango te séminaire kolobate na banalamba nazwaki eta okokisa te wana biloko ya Satana wana pena yeba kaka Satana alingi te ye alingi te bino mopima na maboko na ye yo pete mokomprenaka te moye te mama talaka makambo ya mikolo mosokolami madesite olamani raison wana ozopia nakomaka traite nakomaka traite mona moto okoya kosambela ndeko Satana tango na bafitilité te Satana alingi botika na bongo yo oyo ozokomprendre yo potele moto ale devant zala déterminé soki tokolia nyonso mafuta tokolia yango me bato balongwa na singa Satana. Alleluya, bendela ya Yesu maboko aza wana aza Nzambe solo asalaki epai na paralitike oyo akosala na libota na yo akosala na bana na yo akosala na papa na yo akosala na mobali na yo tala epai na Nzambe tout est possible. Amen. Bible lobi tout est possible à celui qui Amen. Tout est possible à celui qui croit. Tout. Balobi te ndangu tout. Yazaka na tuberculose amekuwa tala koma kombo na ye ya kofuka maka tanga ka kombo wana yebisa Nzambe olonga ti maladi ne kulusu ninganga balobi yo tuberculose amekuwa esila kate esila parce que tu as un Dieu. Tu as un Dieu qui est fort. Tu as un Dieu qui délivre. Tu as un Dieu qui sauve. Kala wana za nana lingo ta kondima tia kondima bande kodo bakobika. Alléluia. Amen. Le maître de la loi et les pharisiens se mettent à penser, qui est cet homme? Il incite Dieu. Personne ne peut pardonner les péchés. Dieu seul peut les faire. Mais Jésus connaît leurs pensées. Il leur dit, pourquoi avez-vous ces pensées-là? Qu'est-ce qui est plus facile à dire? Tes péchés te sont pardonnés ou dire lève-toi et marche? Eh bien, vous devez savoir ceci. Le Fils de l'homme a le pouvoir de pardonner les péchés sur la terre. Alors Jésus dit au paralysé, lève-toi, prends ta natte
et rentre chez toi. Amen. Aussitôt l'homme s'élève devant tout le monde. Il prend la natte Amen. sur laquelle il était couché et il rentre chez lui en disant gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Na libota na yo bato fo bamona bikamwa Amen. ke yo ya kosambelaka nzamba solo. Amen. Ndeko ayaki ya komema azongi na makolo na ye moko alingi nanu litoko ako apiki mpapa yo ndeko wana bozokotisa bozobimisa ode ndenge aza nasali AVC. AVC c'est quoi? Sida c'est quoi? Cancer c'est quoi? Devant ton Dieu ils ont dépendre na kondima na yo. Amen. Na kondima na yo ils ont dépendre na kondima na yo pona mwana na yo abika na maladi wana. Ils ont dépendre na kondima na yo pona libota na yo mobima na pauvreté wana. Ils ont dépendre na kondima na yo pona libota na yo ebima na ba malédiction. Ils ont dépendre na kondima na yo pona ba réclamation familiale wana ekatana. Ils ont dépendre na kondima na yo pona bino bozala likolo bado nyonso badominaka bino. Amen. Tika Nzambe apambola malongo yo na kombo ya Yesu Kristo. Nalingi na moya lelo batako belela na Nzambe mpona vi na yo. Belela Nzambe mpona vi na yo. Tala makambo yo oza kwandire yebisa Nzambe yokela ngai mawa. Yesu mwana na David yokela ngai mawa. Kozala plaisir koloba te nalingi otikala otala eloko nini ezo déranger yo. Eloko nini ezo sala ete makambo bongo ino isimba te yebisa Nzambe. Yesu mwana na David yokela ngai mawa. Yokela ngai mawa mpona likambo yo. Yokela ngai mawa mpona maladi oyo ezokende te. Yokela ngai mawa. Nzambe na mwana Nzambe. Nzambe la. Bato bazomona moto atina te. Tomona mongongo. Loba na Yesu yokela ngai mawa. Komimona teke bongo inanga esuki yao. Mpona balobo bato bazolobela yo. Loba Yesu mwana na David yokela ngai mawa. Yokela ngai mawa Yesu na kotite ngai moko mobilikisa.
na yo. Pourquoi vous tirez la table? Pourquoi madame est content de la couleur des autres du matin? Alors, le bazar est dans les millions de pas na yo. Le nègre va de qui paralytique. Pas y a des millions de là. Pas de côté de la cour na ba. C'est vrai le nègre qui est pas na yo. Na millions pour les pas na yo. Avec la savela. Savela. Yo mama va dire ça. Dit ça mon mon va ni mota na wa. C'est bon na nègre no sabe que c'est le mama. Oh,
na yo nzamba solo. Tokokufa te tokotatola monene ya nkolo. Ngai nakokufa te na otatola monene ya nzambe oyo. Peuple des bons bergers. Nzambe aloba te tokokanga na se kangami na likolo. Moi na lelo nzambe oyo beleli ayoki yo. Abibisi yo, akangoli bomoi na yo. Lolenga salaki epai na Baltime, lelo ezali yo. Lolenga salaki epai na paralystique oyo, lelo asali yango na libota na yo. Tika lokumu nkembo esonge epai na Nzambe, na kombo na Yesu Kristo. Ngolongota ikulu sibasa infani kyanto yebi ngetito dangadio kadivana jojo amani kampumuami